Yo Diana aza papa na bino? Soraya Kamere aza papa na yo? Obosani Salvateur l'homme de Mufude tala poso na ye amonaka moi te olandi mbongo sikoyo papa Kamere totiki ye sikoyo kuna bakokanga ye deux jours trois jours bakokanga ye sikoyo koluka papa mosusu mwana nsemi bokokende papa mwana nsemi akosimbisa bino banjika Toloba toloba te. C'est nos divisions de cote tomona interet oyo eza ya pouvoir. Jeanine Mabunda oza na place ya okima te. Tambwe Mwamba oza na place ya okima te. Kuna corona eza okima wapi? Ba frontières eza okanga. Bovandi, bolali, boloti, bobenga congrès mpo boya boloba ba makambo. Boyebi pasi biso toomona na mboko. Nazoloba na bino tant que gardien du temple. Je lance l'appel à tous les Congolais na onction Tshisekedi ya papa apesa ngai bino nyonso ya nord na sud na est bo se mobiliser parce que Fatshi est en danger. Il y a un groupe des individus, des dinosaures qui veulent faire un coup d'état constitutionnel mpo ba remplacer Tambwe Mwamba après bazongisa pouvoir epa Kingakati. Kabila plaisir na ngai eyalaka tomesana komona ba président bakufa na mboka oyo. Mobutu akufa, Kasavubu akufa, Muza akufa. Yo totikelaki yo mwa temps olia ata dongo dongo ya Kingakati lokola bato no baprovoke biso na marke bazolinga basala coup d'etat c'est-à-dire yo mpe ndenge eza na yeba mpe yo mpe okota makala oke cpi te na cpi okelia baboudin okokota makala okolia vungule jani mabunda boyeba makambo oyo bozolinga bosala yo na tambwe mwambo tambwe mwambo oyo abombarde avion boyeba yango nayebisi bino na minute oyo combattant moko zwa image oyo miti publie yango na 1000 personnes tozala près Bokota ensemble wana bo voter ke bo destituer president. Soki bokobima na ensemble wana tokotala. D'abord bobela ba AVC. Merci beaucoup. Eza à suivre nazomata nanu na permanence mpo to contrôler makambo oyo. Vital Kamerhe aza na justice mpo tolobaki tosala état de droit nul est au-dessus de la loi. Babengi ye mpo ba se renseigner na makambo oyo bazo accuser ye. Totika justice esala makambo nango. Makambo nakoloba na bino kaka yango wana. Oyo bafinga nga bofinga, oyo mpe baopartage image oyo bapartage, mais biso toza wana na yo. Fatshi ebengaka famille na ye na réunion, alobi moto akoyoka ya famille na ye azosala trafic d'influence seke bakobebana na ye ti aosisa manda baosola na ye te. Na yo moto ya famille ya president oyo okoma kosala ke oyebi te ke nga kombo na nga ti ozozwa ba makambo bo changer le 10% bokomisi yango liesa punda punda liesa biso tobundaka mpo na famille biso tobundaka mpo na famille na bino so naliaka epai na bino bopasola ndako sani nanga bopasola na bino tu bato ya famille soki bakuti yo kaka na cope moko zela okota makala ya bino nde vraiment na obando ya osurveille yo na ye na tongo na ye na 8 heures na ye na 19 heures 22 heures natala soki obi toloba na bino bokoyoka te bomonaki faci yango neti bebe eh? ebandi na bino bato bolie bambongo ya bakarte ya bacombattant bakabundu na bakabuya baokanga bino audit ezobanda na leta ntina chef du quartier Ye moko andimaki basala ye nanu audit na presidence. Audit ezobanda. Tobandi maka. Biso tokolinga te to echoue mpo na bino. Ba nouveau riche. Jamais. Natondi bino botondi. Oyo eza chaîne oyo babengi chaîne ya libération. Gardien du Temple TV. Kabola yango epa bato tu oyo omoni. Bakangi kamere libanga lizwi tsaku ndeke koseka te etikali tour na yo. Merci.